Bonjour et bienvenue chez vous, bah, chers internautes, bah, chers abonnés à CL News TV. Donc, toujours na cadre boulot, na cadre ya masolo. Nayeli bino lisusu numéro na ngai ya lelo, naza na invité na ngai aza très spécial. Avant d'abord ça, na remercier Hermas Dita, hein, ye moko abaki tobongisa Dita Libanga et pourquoi pas à Vanessa Moussa ou Babi oyo fingo par complexe. Faut tala âge, otali mama mokolo na âge oyo oza nango, biso toke liboso. Donc babi ere bamama eleki, sikoyo ya bana mike tofinga te mpo oza mokolo, se respecte turo. Soki lokola ye azoboya nga, sikoyo nako s'en charger na yo pour te montrer que oza mokolo ya buzoba. Je vous présente déjà mon invité, hein, c'est une sœur bien, on s'attend bien, on cause aussi bien, à se respectaka aussi. Donc babi respect na moto ase respectaka et non na bino bamama boya mpo bofinga bato na bainternet. Bonjour na yo. Bonjour, merci. Présentation un peu na bachers abonnés na biso oyo bayebi yo te. Bayebi yo déjà quelque part, mais quelques personnes oyo baza awa bayebi yo te. Okoki kose présenter. Merci na balandi tout ya CNL TV. News plutôt. Voilà. Je pense qu'il y a mbala liboso te o ndako na nga, donc Christelle Mamulu Pongo Mamu Delix, babi mwana poto oyo bakenda poto ba 6 heures, hein. Christelle Mamusco akenda ba 4 heures, donc baton ba, hein, ba 4 heures, ba 4 heures 59, ba 5 heures ebetela ye da na poto. Donc wana mamouche na ngai, babi motema ya papa Papi Nzola Meso. Donc oyo vraiment ya ndako ya mbala liboso te, je pense naleka déjà awa. Moi, c'est Bibiane Sucrebola. Naza mpe moko ya baconcert, nasala mpe mosala ya internet quelque part. Donc voilà. Merci beaucoup Bibiane Bola, une concert bien. Un grand merci à Mamou Christelle Rose. Moi c'est à papa Papi Nzola, Nzola Meso plutôt. Bah, gros dédicace na bino place et bino. On continue toujours avec mon invité parce qu'elle est très spéciale. Parce que aussi assez respectaka. On continue. Question nanga numéro 1 par rapport à analyse autosali. Est-ce que c'est mal yo yamba moto se présenter quel que soit kombo na oyo azali? Non, ce n'est pas mal du tout. Pourquoi? Parce que ya na motu mosusu ayebi yo, mais neti ngai, ya na bato mosusu bayebi ngai na nkombo ya Bibiane Bola, mais ntango otie sucré, peut-être mpo na ye eza sunga te. Ozomona na mpe ya na bato mosusu babengaka nga Sugar, ya na bato mosusu babengaka nga Bibichou, selon bango. Mais soki oye osengi ngai na se présenter, eza mabe te. Ya mpe ka peut-être mpona moto ayebeli ngai na nkombo ya Bibichou, ayeba: ah non, nkombo wana ezalaka Bibiane Sucré Bola, Bibichou nde eza sobriquet na ye, tu vois. Mosusu ayebi ngai na nkombo ya Bishka, mosusu ayebengaka kaka Sucré, mosusu la Sucré, tu vois. Ebe ah non, nkombo na ye nde eza Bibiane Sucré bo, eza Bibiane Bola. Donc Sucré eza nango kaka basobriquet. Kose présenter eza mabe te. Ozala connu, ozala non connu, présentation eza mabe te. Preuve ane que soki okende na ambassade, bien même bayebi yo de visage, baotuna yo: monsieur, comment on va juste vous demander de vous présenter. Monsieur, présentez-vous. Vous faites sortir votre carte, batali kombo na yo, batali elongi wana, oui, c'est vrai, la personne. Kombo renommé, nini nini, ça n'a rien à voir. Ce moto asengi yo tellement koza na renommé moko boye, non, non, non. Même si oyambi Félix Tshisekedi, tu sais que c'est lui le président, mais par respect, tu vas lui demander de se présenter. Ah, monsieur, si vous pouvez vous présenter, na bafan na ngai, ya na mutu mosusu azala ne na soki wapi yango wana, azwa ata ya otala net te, mais akoki mpe pa camarade na ye mo boye amoni, peut-être mpo na ye ayoka, maintenant amona o te. So se présenter te, ayeba te ke nkombo na yoka motu wana ye wana, non. Merci beaucoup Bibiane Bola Sucré kande moko mibengaka. Question na ngai eza par rapport ya réaction ya comédien Eyenga. Napesi yo mbote place ozali, malgré mutu na moto abotama na comportement na ye. Un jour tozalaki kaka nde mama Mindondo auti otika biso, nayebi te. Na posé micro na nga, je me suis dit, si tu peux te présenter, parce que nga nakoyebaki oza Eyenga. Alors mpona bato misusu, mais adekonaki mpe so oye oza journaliste, oye lelo, bato ebele ebele baza bayebi nga. Je me suis dit, ya président Zikura, na salir ye place azali, napesi ye bambote plutôt place aza, oyo ayebisangaki aumbi na mosala, nasala 23 ans. Aucun jour oprésente micro, aloba nokende okoki kose présenter te, parce que asala 23 ans na mosala wana. Mais ye adekona, aloba akoki oloba te. Ezalaki na micro na ngai, eza kolo lisolo te. Yango na pose question par rapport ya wana, etake yo molobeli mopanzisango aussi un peu ya conseil na ye, pour que so akiki epa motu mosusu apose art wana te. Bon, mpo na ngai d'abord, na nda mabe te. Eyenga, nayebi ye te, nayebi ye te na nde ya mabe te, sans rancune. Nayebi ye te, nayebi te soki aémergeaka na groupe nini. Il était chez le président Ladi Esobe. Nayebi te si ti sikoyo azaka wana. Omoni yo sikoyo olobi oyebi ye te, soki ase présente te, alors comment bamisu baoyebi? Je ne sais pas. Ngai vraiment, na depuis na banda monde yango, nayamba ye te, nayebi mpe te, nayoka nanu Eyenga te. Mais le président l'a dit, Esobe, nayamba ye déjà. D'abord wana mon papa à moi que je salue, le phénomène l'a dit Esobe, le roi du rire. Kanda alobaka bi bango basalaka comédie, hein? Baza bacomédien, ye nde comédie. Donc bacomédien tout basala nde ya le président l'a dit Esobe, le roi du rire, le phénomène. Donc à chaque fois nayambaka ye, natunaka ye abeta lisolo ya parcours na ye, ase présenter, ase présentaka, parce que ana micro na ngai, aza epa na ngai, aye epa na nga. Epa na nga, motu mosusu ayokaka, motu nyonso to ayokaka Ladi Esobe, mais motu mosusu amona, azwa chance ya omona ye te, parce que na caméra na nga, na micro na nga nde baomona ye. Donc il doit se présenter et puis ase présentaka. L'autre là, le président Sai Sai Fiston, ase présentaka. Papa Masumu de Brende ase présentaka. La défunte Mindondo abandaki kose présenter. Mama Alinga kose présenter. Papa Eyenga, je te connais pas. Soki aza na Lis Boy Fondation, peut-être eza mpo na ye ezala mabe, mais na Lis Boy namonaka ba papa Piko baza wana, Micho Bozo, eh, motu na ngai, eh, wana mpena motu na ngai Micho Bozo. Combien de fois Bozo se présenta? Combien de fois papa Piko se présenta? Combien de fois nani? Donc eza nango présentation, eza nango na nde ya mabe te. Papa Eyenga, nayebi yo te. Présentation eza insulte te, eya mpe kodiminue yo te. Eza kaka opesa chance na moto ayokaka Eyenga, amonake wi Eyenga ye wana. Moto mosusu amona yo, nkombo na ye mpe ekima, mais ntango ose présente, ase souvenir na yo mbala moko. Présentation ya mabe te, eya mpe kodiminue motu te. Merci beaucoup, Bibiane Bola. Continue toujours na émission na biso. Naza na molobele atambolaka. Est-ce que depuis gouvernement na biso sika ebimi na makambo ya 100 jours, otambola? Bon, naotambola. Otambola mpona kovérifier makambo yango ndenge ekende la etake mopanzi sango? Bon, disons, j'étais pas aussi sur place, mais na ye ntango na ye nakuti. Donc un coup de chapeau na notre président, hein, papa Félix et Antoine lisusu. Naboyi Antoine. Antoine eyosala lokola notre président ya musique, hein? Werrason alobaki o UDPS ya notre défunt papa Antoine Félix Tshisekedi. Naboyi. Donc nga Antoine, en tout cas Antoine, je ne maîtrise pas. Mais moi, nayebi que notre président, c'est le président Fatshi Félix Tshisekedi Tshilombo, papa. Donc wana nde nayebi. Antoine wana, wana te, pardon. Donc depuis na ye, j'entends parler, je sais pas, parce que na ndako na biso, bana école primaire bazalaka mpenza su te. Na quartier na biso, baya nyonso, bana nyonso bakomi na mwa ba 5e, 6e déjà. Neti biso ekomi 7e, 8e, hein? Donc oyo ezalaki première secondaire ekomi 6e et 7e, oyo ezalaki deuxième secondaire, si je me trompe pas, ekomi 8e. Donc ekomi mwana soki akomi na 8e, mbala moko aponi option na ye na 3e, alingi baoriente ye, voilà. Mais ce qui est vrai, eza ko namoni na mokengeli, là j'étais là. Namoni na mokengeli inscription mpona bana école de première à huitième, c'était gratuit, sauf na école étage na Lemba terminus, na bosani si c'est pas Kayange, quelque chose comme ça, vers la commune. Il y a une école moko wana, école catholique, derrière lycée Mpiko, entre lycée Mpiko, Saint-Théophile, école primaire eza wana, c'est aussi gratuit. Mais sauf que ekomi soki okei na baécole wana, baplace eza lisusu te, il faut osolola, bakomi obengana bana, bazoboya misusu, faut opaye badroit ba 12, ba 22 500, quelque chose comme ça, baparent bazoréclamer. Ok, na baécole, surtout baécole conventionnée catholique, il y a plus de place, baplace eza lisusu te. Mais toyebi que enseignement pour l'école primaire, c'est gratuit, mais totuna gratuit, bana baotanga siko wapi? C'est ça nde siko le problème. Gratuit, oui, mais bana baotanga na école nini? Mpo baplace eza lisusu te, bakomi ozongisa bana, baplace eza te. C'est par rapport à ça, réponse na yo toyoki ma. Est-ce que tu as fait déjà un tour na Camp Chat? Camp Church, Vanessa Moussao, moi d'abord kin mystique. Camp Church eza wapi? Limisala nde mabe te. Camp Church. Yaya, tata nanga civile ya makasi, ntango tozolobi Camp Church wana, naomona deya basoda nga nona basoda nano nga soda kaka pamba apesaka nga libumu mpasi mpo namona bango déjà bato ya incompréhension. Donc Camp Church, nayebi no place ezalaka te. Nde olobi boye, eske opesi nga mpe idée, naluka après na otuna Vanessa Musao, mpo ye nabengaka ye carte d'Afrique quoi. Ye moto ayebi, ayeba makambo wana. Otuna mpe, naluka nayeba eloko nini eleka kuna, parce que tindo otuni nga boye, donc cela veut dire quelque chose qui se passe là-bas. Nako se renseigner mpo ya mosala na ngai. Merci. Merci beaucoup, Balbindo Bola plutôt, hein, Bibiane Bola, babi na Camp Church kuna, donc ya eza quand même, nayebi te so topesa yango esi nkombo nini, école moko eza na kati wana. Non, bino non, boke te, bokomaka loko oyebi mpe te moye tocontinue na masolo yango. Informer biso, totala siko soki il faut informer biso, toyeba, parce qu'on est là pour informer. Na Camp Church, eloko nini eleka kuna? Et puis nakopesa mpe point de vue na nga na mutu na kinoise. Oh, eloko eleka kuna aya boye, amia mabe, bato ya Camp Church boye te, bobongisa. E tobeli mpe papa Faci mpe ayoki, bureau ya Faci mpe eyoki, bake mpe bakiti sur le terrain, barègle yango. Ntango yo soki obombi yango, moi te koyede te. Merci beaucoup. Eza en cadre kobomba te, eza kaka ke eloko oyo mosala oyo esalama bien, faut tolobela enoke, tobimisaka ya mabe, ya bien tobombaka. Eza na école moko déjà. Merci beaucoup na président ya mboka na biso, papa Faci, mpona baarts oyo ozwa kosala déjà na temps moke, ma ça va déjà. Nga naomona ti 2 ans, 3 ans, tokóma bien déjà. Oyo nyonso toluka ekóma na facilité. Papa Faci atongeli biso école moko, nayebi te misusu na bacité boye, même na ville awa eza te. Na kati ya Camp Church batongi école moko, c'est super. Nafanda kuna te, eza juste kaka tour par rapport ya boulot, okoma omona, ovérifie nde makambo ya mboka ezosalama. Non, c'est par rapport à ça, je sais pas. Babi basoda baza content na nyonso, salaire déjà ça va. Na place bazwaka des rations, bakoma ozwa 3. Nanu te. Mais eza bongo parce que tosala déjà tour kuna nyonso na kati ya Camp Church, oui, na kati ya Camp Church, masolo déjà ebandi kuna. Voilà, na ndenge bazwaka des rations, ekomi 3. Mpo na yo, mopanzi sango, molobeli, analyse par rapport ya makambo wana, parce que avant gouvernement na biso ebima, toyokaki yokaki trop, bato balobaki lobaki mingi. Je sais pas, yo okoloba nini par rapport à ça? D'abord biso to neti ngai so efo naloba likambo, fo naloba likambo na maîtriser, likambo na maîtriser te. Ya lokola tomemi ngai na terrain moko glissante, donc je ne maîtrise pas la situation. Et puis quand vous parlez de ration, na comprendre place wana te. Ration na bango. Ration, bapesaka bango ration? Oui, babandi kozwa ration matin, soir, mais ekomi siko matin, midi, soir. Basoda, bamilitaire oyo baza na kati ya Camp Church, oyo baza na kati ya Camp Church, oyo bazovivre na kati ya Camp Church. Bazopesa bango ration kaka uniquement bamilitaire ya camp Church? Parce que moi je connais des gens oyo bavivaka na camp Mobutu, oyo bavivaka na camp comment, oyo eza na 24. Wana ezala nini? Je sais pas. Babylone eza vers Kitambo te, Kankokolo. Quand vous parlez des rations, je ne maîtrise pas, donc je n'ai pas de commentaires à faire là-dessus. Nayebi makambo wana te ya ration, ndeni babandaki kozwa liboso, parce que moi vraiment, makambo ya basoda et tout, bamilitaire na biso, nalandela yango pas vraiment. Donc quand vous me parlez banozwa deux rations, bakomi na trois rations, si il faut ba majorer, je pense pas que baomajorer kaka ngambu moko, parce que quand on parle de la police, de militaire, c'est pour la République, eza ya Congo mobimba. Donc soki eza bamajore bango, je suis sûr que ezala bapolicier to bamilitaire ya RDC mobimba. Et puis il fait eyokana neti biso toza na Lemba. Na Lemba toza na camp Mobutu, na camp l'autre là oyo eza côté na biso na Salongo, eza camp ya ba FARDC, camp Bumba, tu vois. Donc na camp Bumba faut eyokana, na camp Mobutu eyokana, na Matete, nayebi te soki camp ezalaka kuna. Non, na Matete eza te, tu vois, babiloko. Excusez-moi un peu, oza fille ya un militaire? Non. Ofréquenta bana bamilitaire trop ou bamilitaire vraiment? Bon, je suis journaliste en ligne. Na fréquenta te, mais nakotaka, mais pas vraiment, tu vois. Quand tout à l'heure je t'ai dit qu'on a maîtrisé vraiment makambo ya ba policier mingi te, mais j'ai aussi une grande sœur aza policière. Bon, bakenda Centrafrique et tout. Donc soki bamajore bango, eyokana, eyokana. Pourquoi on a posé cette question? Parce que napesi papa mbote, papa Léon, place azali, oyo aza mobali ya mama na nga. Ye aza nani na pire avant déjà bazalaka na ration na bango. Donc bango bavivre na kati ya camp te, baza déjà en dehors, bazalaka en dehors ya camp, bazwaka ration ebongo siko. Omoni, ration wana bazwaka ezalaka par grade. Bapesa yango, je vois, bapesa bango basaka loso, basaka semoule, bacarton ya poisson, barame ya poisson et tout. Ezalaka na soda nyonso tu te. Soki otali, ya pas longtemps bauti okabwela bango basoso, de soso, et puis bapulani ezalaki déjà epola. Je sais pas. Bapoulet epola déjà na nda mabe te, parce que grande sœur mpe ya ye epola. Bapesa ye bango, ye tellement kaza na mwa grade, bayaki na bango, bayaka na mwa basaka loso, basemoule et tout. Mais baoyo baa na grade te bazwaka loso. Donc soki sakombe ya sucre, deux sakombe ya sucre, comment, trois sakombe, donc ekolo ya madesu, donc 1 kilo ya madesu, 1 kilo ya loso, deux poulets, 1 litre et demi ya huile. Nde namonaka nde bakabolelaka bango, ezalaka selon grade. Si on va parler de ration, gloire à Dieu, donc c'est que makambo ebongi et puis bameki mpe komajorer yango, c'est simple ça. Ok, merci beaucoup. Tosi vraiment un peu temps ya olobela makambo, mais avec Vanessa Musau tokokota, biso nyonso tokota kada. Voilà ce que c'est, domaine à Vanessa Moussao. Donc si tu dois poser des questions, c'est à Vanessa Moussao, parce qu'elle maîtrise bien la situation. Moi vraiment, comprenez-moi, hein, s'il vous plaît. Ngama, je suis pour moi innocente, je suis plus Congo-Brazzaville, surtout Ngama Brazzaville. Hein. Je suis congolaise d'ici, mais je plus vécu à Brazzaville parce que je travaillais là-bas, j'ai plus beaucoup mon temps là-bas. Nazala ya 2 mois na Kin, 5 mois na Braza. Eh, omoni, donc so tuninga mamba Brazzaville, no betango dada mamba RDC vraiment. Neti ya basoda yaya nga na bango, Vanessa yebiki basoda asala yanga libumu pasi. Etake congolaise, balobaka Congo Brazzaville na Congo Kinshasa, toza bavoisin. Yo koloba nini par rapport à vie sociale na bango? Sala une différence entre ya vie sociale na bango na oyo eza awa na kati ya Kinshasa na biso. Naolobela na Congo ya kala, parce que na Congo ya sika avec le président Fatshi, espoir ya makasi. Na Congo ya kala na Congo Brazzaville, je prends Congo Brazzaville 10 000 fois na social. Pourquoi? Lipa oyo ezala 100, biso lipa ya mobimba eza 150, comment, non, biso lipa ya 200 francs te, 150 francs un pain. So opesi 200 francs, cela veut dire que botiela un pain emboto ou un pain beurré. Donc beurré, batieli yo manteka na kati, emboto, batieli yo mwamba na kati, tu vois. Donc le jus en plastique, le jus déjà en bouteille là-bas, c'est 500 francs. Le coca ya monene 500 francs, le petit coca oyo ya biso awa kuna eza 250 francs. Tu vois déjà, côté wana ko kande toloba, c'est bon, hein? Soki na taxi course oyo nga nasali depuis Lemba ti ville, nafuteli yango une affaire ya 5 dollars. Na Brazzaville, c'est 1000 francs. Quel que soit trajet. Quel que soit trajet, au moins soki oke bamakamba njilu, oke vers oza na ville, oke tala ngai, oke vers le nord, nde bamultiplie oyo bacourse. So olongo neti trajet neti ya Lemba ti Maluku, ozwa deux courses, ofuti 2000 francs CFA. Okozwa mpe trajet ya molai, ozwa trois courses, mais yo moko na taxi. Soki olobi bon, nga na mbongo te, je dois coopérer avec quelqu'un, toyesi chauffeur, chauffeur tosala deux courses, mais tofuta, otika ngai telle place, okotisa nga te, parce que bakotisa ti na baruelle, okotisa ngai na ruelle te, otika ngai na goudron, et puis mutu wana ye ndeko na ngai oaccompagner telle course ti telle place. Donc c'est un peu ça. Et puis côté ya kolia, déjà c'est bon. Poulet, babiloko oyo biso tosombaka un peu exagéré, babiloko mosusu euta Kine. Moi, ça m'étonne, savon poussière mingi tomona clean, babiloko euta awa, Betesco et tout, mais ntango ekomi na Braza, osomba neti 1 kilo ya sucre na 750 francs CFA. 750 francs CFA, c'est moins de 2500 francs congolais. C'est une affaire de 1000, 1000 et quelques. Or, biso na 1000 et quelques, on a sakomba sucre, bablo moi bon. Avec 3000 francs CFA, tu as boîte na yo ya lait, wana beurre na yo, oza na sucre na yo. 2500 francs congolais, c'est 5 dollars. Mais biso awa, c'est impossible oza na boîte ya lait na 5 dollars. Tu vois? Nous là-bas, moi comme moi, avec 10 000 francs CFA ou 20, 10 000 francs CFA, naza na lait na ngai, na Nescafé na ngai, naza na beurre na ngai, naza na sucre na ngai, naza na cornflakes, naza na donc na babiloko na ngai na tu ya mike mike, na mungwa, naza na nakosomba mpe nini na ngai, comment, 1 kilo na ngai ya oignon, tu vois, avec 10 000 francs CFA, nasali babiloko na ngai na mike mike. Et so nalobi que nasala provision na ngai congélateur, 1 kilo d'abord ya cuisse là-bas, c'est 10 000 francs CFA, si je me trompe pas. Donc si tu as 5 000 francs CFA, tu as demi carton. S'il faut prendre la viande, c'est aussi 10 000 francs CFA, si je me trompe pas. Un carton de poulet, c'est 10 000 francs. 10 000 francs CFA, c'est 25 000 francs congolais. Je pense pas qu'avec 25 000 francs congolais, tu peux avoir un carton de poulet. Impossible. Sac ya loso, ça vient de Kinshasa. Quand ça vient à Brazzaville, c'est 7500, si je ne me trompe pas. 1 kilo de riz. Donc tu vois, quand ça vient de Kinshasa, ici c'est cher. Donc ça arrive à Brazzaville, ça devient moins cher. C'est pour cela que tu vois qu'osomba mbisi moko, moi, il n'y a pas longtemps, le jour de mon anniversaire, osomba mbisi moko boye. Mipandi, j'ai acheté ça à Brazzaville, tu peux t'imaginer. Côte, ici, Cotis. Côte de porc. Côte de porc, voilà. Parce que là-bas, c'est plus l'autre, la côte de bœuf. Bon, bah, il y a mingi ngombe parce qu'il y a beaucoup de musulmans là-bas. Et puis, ntaba et autres. Ngulu penza eliamaka te. J'ai acheté, je viens à Kin pour fêter mon anniversaire, mais je préférais acheter les choses à Brazzaville pour le faire traverser à Kinshasa, parce qu'à Kinshasa, je me suis dit qu'à Kin, non, dépenser trop. Le quoi naza awa vaut mieux nafutela ngo kaka kano naya nango na Kinshasa. Mais eza ba biloko mingi euti pe Kin awa. Mbisi ya mai, nasomba mbisi moko ya mai 10 000 francs CFA. Le même mbisi wana natuna yango na Matete 48 000 francs. Par rapport à vie scolaire? Par rapport à vie scolaire, nasepeli na initiative ya Ya Brazzaville, au niveau ya Brazzaville. Initiative ya awa nde baopte mpe école primaire na baleta na biso gratuit, parce que à Brazzaville, c'est depuis il y a l'école primaire à Brazzaville, na institution na bango ya l'état, tout ezalaka gratuit. Et puis na gratuité wana, bana bamemaka au moins une affaire ya 1000 francs, parce que baliaka kuna, bango batangaka, les enfants batangaka plus na batemps plein. Donc moi nyonso ake l'école le matin, il rentre qu'à 16 heures, et na temps plein, mwana faut alia, tu vois. Hormis goûter na yo kotiela ye, l'enfant aussi doit manger. Bapesaka au moins 1000 francs ou 1250, quelque chose comme ça. Mais la scolarité, l'école primaire à Brazzaville, c'est gratuit. C'est gratuit. Merci beaucoup par rapport à l'analyse. Okoyebisa na gouvernement na biso nini? Parce que bato babotama na koyeba te nyonso tu tokuta oka makambo ya. Ok, merci beaucoup. Basoufflera déjà une question quelque part ici. Merci à Vanessa Moussaou par rapport ya bon ya kouta Brazzaville mpo okóma na Kinshasa, ya pont plutôt na ya kolongwa awa kokatisa kokóma kuna, niveau ya batrafic, eh? Nde batrafikaka mpona même oza déjà na nini, fiche ya vaccination na yo, baosenga ifo obandela nyonso to ezaka ya yo ti yo osala mingi Congo Brazzaville na Congo Kinshasa, fo kwelaka yo nde oyeba réponse opesa biso. Voilà ndenge basalaka ke kokende na kozonga ezalaka mwa mbilinga mbilinga, bambongo ebele, basoda kotrafiquer bato. Non, je peux te répondre par rapport ya pont ya Kinshasa RDC, RDC Brazzaville. Pont wana, mpo na ngai, eza mabe te, eza mabe te. Mpo na nini? Ça facilite trafic ya biloko, hein? Biloko ya Brazzaville ekota Kin. Et puis à l'époque, tant banda kosala, tant bagrand bac ezalaki, je pense que mouvement ezalaki ndenge mosusu par rapport ya lelo. Brazzaville ya lelo na Brazzaville ya kala eza susu ndenge moko te. Et puis pont wana ekozala bien mpona soki ezala kaka uniquement mpona babiloko, eh, nde ezala bien. Mais soki komokota susu na bato, ezala bien mingi te, parce que Brazzaville ya lobi, biso kam tobebisaka yango. Je te dis une chose: si tu es à Brazzaville, soki bayebisi yo ke oyo Zaïroise, mpona bango Zaïroise c'est une pite, aeloo te, ana valeur te. Mais pont wana ezala bien mpona biso nyonso tu. Moi, pour moi, économiquement eza bien, mais soki ezala mpona bato balekaka, non, préféré na te, non, préféré te. Mpo so otali, omoni Congolais ya biso, eh? So omoni mutu mo mpenza boye abandi ofinga biso, kokondane te, ya biso moko. Na sens nini? Na basens nyonso tu, ya mabe na ya malamu, ya biso, tu vois. Mpo na bango, les Congolaises, on n'a pas fréquenté, étudié, voilà, on n'a pas fréquenté. Les Congolais, ce sont de putes, de voleurs, de kuluna, voilà. Wana biso, selon moi, je vécu à Brazzaville. Non, lobango, Raissa Bwende comprendre ma copine. Et là Yoresia la patronne na bien taxi maso na Brazzaville, moi moke c'est la génération na ye. Donc le pit, c'est nous. Miyibi, biso. Les gens qui fait koro koro. Donc biso ba Congolais, toara tellement na vivacité moso, tokomi place moko boye, tobukana te. Est ce que kobukana te wana sikoyo topona cope te? Etant sikoyo topona cope te, les femmes toyaka sikoyo kosala yango na bandenge moko boye oyo esalaka Brazzavilloise moko boye. Moi, je vécu dans la parcelle où j'ai loué. Brazzavilloise et Kinoise moko boye aye mpenza Kini à la place ya ovanda te, tonton moko boye aloja ye, tonton Eric Melo que je salue, aloge ye mpo na place ya ovanda te. Nde ezalaka ke fi amoni, ah, nakende lisusu, bakomi makango, akomi oluka asala baavance et tout. Tonton wana akenda mosala. Donc tonton wana, tonton Eric akenda mosala, azonga boye, ndako na ye vide. Bamema ye biloko tu ya ndako, bakenda nango epa fi wana. Alikangu na ye te, eh? Likangu na ye te, ni mama mwana na ye. Ata mama mwana, yebisa ngai, ntango baloba ya na slogan mo balobaka "Boma Zaïrois, tika nioka", mpona ezalaka te. Mpona moi, je vécu à Brazzaville pendant l'opération Mbata, babiloko wana tout, tout, tout. Si on avait rentré, si on était rentré, c'était juste parce que bandeko na bino bazonga, biso mpe tozongi kaka na nkanda wana. Ntango ok, moi j'ai fait beaucoup de temps à Brazzaville parce que grande sœur na biso, moto biso na Brazzaville, abala kuna. Nakenda Brazzaville, ntango nakomi, nasomi carte na ngai ya résident na 120 000 francs, 120 000 francs CFA. Depuis nakenda Brazzaville, je travaillais à Brazzaville parce que j'ai fini à l'USTAM, j'ai fait la gestion hospitalière. Je travaillais à la clinique mère et enfant étant que gestionnaire là-bas. J'ai fait presque 2 ans avec le docteur Jacques Silou, que je salue, mon papa. Tu vois, avec le docteur, hey, le docteur Serge Yaya ya Pompo Miyake, docteur Serge que je salue. Donc, wana ya place nga na travailler. Ya mboko nga na vandi. Je fais plus beaucoup d'années à Brazzaville, batikala otelemisa ngai te, batuna ngai: "Madame, présentez-vous." Pourquoi? Nando tambola ba norme. Nayebi ke soki olati elamba mabe na Brazzaville, nous, habillement ya nango normal, okolata jupe na mokuse. Bilamba mosusu nakolata na Brazzaville, na Kini nakolata yango te, po so nabimi kaka babeleli ngai. Mais na Brazzaville elatamaka nango, tu vois, elatamaka nango, eya nango bongo. Culture mosusu ya na Brazzaville awa eza te. Mais ntango yo okei sikoyo, olingi kotambola na banorme te, olingi olakisa bato ke ngai nde nauti Kini na ye, baosala okabo. Slogan na ya boma Zaïrois tika nyoka. Donc yo vota nango parce que biso kaka nde toza bandumba, toza miyibi, tobebisa bamboka bato. Biso toya bandumba te, toya miyibi te, toya nini te, toya nde clair. Et ce sont des hypocrites. Ya mboko nga na vandi na nde ya mabe te, baza ba eh, bango basala makambo na cache cache, biso nde tozala clair. Donc c'est un peu ça. Nde bato balobake Bacongolais balongwa awa, Bacongolais plutôt balongwa awa, bake kosala kindumba na Brazzaville. Yo oza na Brazzaville kuna, osali mpe batemps mwa molai kuna. Est ce que esi omonango yo moko, okomwenango, ovivre oyo mondo ogangi boye, seke réponse ya bien ezali kaka nde balobaka Babrazzavillois na Babrazzavilloise bazalaka na basida, bazalaka basi na bango basali te, bamakambo ebele ebele. Yo oza kuna, répondre biso par rapport à ça. Tokomi na suka, derrière la caméra baosidale biso oui, nde toyokaka non. Salite, c'est que no bakuta na Charité Bwende te, eh, Raissa Bwende la sœur, c'est que no bamona, eh, Pele te. Donc bamona, c'est que batambola te na Brazzaville, bamona bashela Yorisia te. Omona wana baba Brazzavilloise d'abord. Ya village na, ya baprovince na bango to ya capitale? Eh, capitale. Le problème eza nini? Brazzaville, culture na bango eza panne. Ce sont des dames na Braza. Pantalon, mpo mona Brazzavilloise ake asombi pantalon nde biso tosombaka na Kini awa, c'est que so otali entourage na ye, aza na bazeke te. Neti ngai nalanga zeke te, soki na ngai a master te, mpo na ye mpenza ko libaya na ye mpenza sombi na pièce na ye super. Wa balingaka mingi super, eh, na babazin baléger, nete léger na Kini babenga yango nini? Baléger. Alata robe na ye ya léger. Léger eza te, biso tobenga léger foulard, hein, ou lin, quelque chose comme ça. Léger eza ba ou soit salade na ye, elle est à l'aise. Bango c'est plus panne et tout, salité bakosi, sauf que bazalaka sauvage, hein? Akoza mpena boye, aosola mpena, sola mpena mobali ne boye, mbula mamaku afingi mpena mobali na ye boye na temps normal, vous m'excusez. Donc bango babongo, ce sont bafemme bazala vraiment douce te. Biso sikoyo bapréféra biso mpo ya nini? Toa na tactique ya kimoyibi. Donc c'est-à-dire que mobali mpenza akani na faute, amati na mati, amati na mwasi na congolaise, na plus mpe na makila bamoyibi na nzoto na ngai, na mpe su mongo. Donc biso todéplaça lisu masuwa. Donc tu vois, donc toyiba te, mais todéplaça masuwa te, todéplaça masuwa. Donc todéplaçaka mpo na libongo wana, mpo masuwa ezala ebele. Donc toa na tactique ya obimisa mbongo. Mobali ya na kanda, oyebi kende na boye, nauti okute na bar na mwasi neti ngai, asilikaka na ngai na pasi na comprendre yo sikoyo ke peut-être ya diable ya famille na bino moto akotelaki yo mpo ke evanda na mwasi wana coin na osilikelo te. Napesi yo conseil, eh? Neti sikoyo bango bazalaka mpena, ye moko aloba mpena ngai na préféré ya Bazaïroise, mpo Bazaïroise bakwaka mibali makolo. Kokwaka, c'est-à-dire osala manicure, pédicure, voilà, atio makolo na mai, voilà. Maintenant, chez eux là-bas, ça se fait pas. Et aujourd'hui, j'ai dit merci grâce aux Kinoises ba opta nini wana, basi mpe bao bavanda wana, bafungola mpe moninga e mama tactique nde eza be papa kozala ata boye, ake na ye ya olangwa, me ntango oya abebe na yo, zwa mwa makolo, tie na mwa mai, mwa citron wana, sel de bain, otie na mwa kati kuna kote ozofina babouton te, eza nango te. Esali mpe kaka yango. Soki omonaka bapapa bapréféra kote oyo ke kuna wana ya mboka na nga, kobebisana te mpona ozonga kuna, baya babeta ngai. Merci. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Par rapport à pont wana, balingi basalela biso contrat wana. Oui, Babrazzaville bauti kobengana Bacongolais nyonso tu oyo bazalaki kuna, bauti kochasser bango. Sikoyo kaka pont oyo, président na biso Joseph Kabila, ex président ya mboka na biso, anégociaki na président Sassou, esalama, ebande deya kosalama, mais esili ete. Et aujourd'hui, président Fatshi anégocier na président Sassou Nguesso. Nanu toyoki mpe te ke so eba finir par koconclure. Mais non, soki esili mpo yango nde baza idée ke basala esila mpo Bacongolais na Babrazzavillois bazwa facilité ya kokatisa, même na mutuka, même na moto mpe na bawewa. Yo mpe oza kuna na Braza, omoni idée yango eza ndeni? Parce que biso babengana biso mwa trop partout, esalaka nga souci. Okende Angola, barefouler, babeti. Okende Braza mema, et puis na bapays Afrique mingi basala biso bongo. Yo okoloba nini par rapport à ça? Bon, moi, là, je n'ai rien à dire là-dessus parce que ce président Fatshi a décidé, bon, c'est lui le président, ayebi avantage nini amoni kuna na kati. Donc, je ne peux qu'encourager le président et puis soutenir notre président. Na ba idée na ye. Donc, cela veut dire que eza idée moko bien. Merci beaucoup. Numéro de téléphone, quelques dédicaces na ba oyo ya yo et puis na ba chers abonnés na biso nyonso tout. À mes dédicaces, je dis un grand merci à Mamou. Mamou de Lix, la rose, hein? Lupungu, motema ya papa papi, eh? Papi Nzola Meso. Donc papa la biso ko fêter anniversaire ne kala mingi te, na souhaitaki pe na ete soki mamu akomisa ye basouhaits na ngai. Donc ngai mosusu na bani nyonso, joyeux anniversaire papa, plein de bonnes choses. Merci na yo oyambi ngai. Merci na nani, Grâce Makola, et neti kaka monsieur l'abbé Marcel Makola que je salue depuis Belgique, Vanessa Moussao babi mwasi Nzambe, ngai abengaka ye poupée de la presse. Ngai bakele lourd parce que mikolo baofinge par complexe. Donc moto aofinge seka ayebi te. Babi aire mo boye, soki époque na yo eleki, eh? Ata Jésus, ntango ntango na ye amoni apinaka ntango na ngai esili, fo na die chevrier, atikeli ya bato mosusu basala. So etano esili, faut pas forcer mère, eh? Mère, ah, mama biso osimba bamama mikolo te, mais gardez bande s'il te plaît, eh, gardez bande mpenza, esala bien makasi mpo biso tofingaka na biso te, mais esali bien te, salité fort na yo mama. Okokita ntina biso bakoko na yo te, esala bien te, esali bien te makasi. Biso toya bakoko na yo, tobengo meme. Merci, je dis merci à ma grande famille, la famille Bola. Je dis merci à ma grande sœur Nadine Bola, Nancy Bola, ma petite sœur chérie Noëlla Bola, Joël Ebola, le jeune entrepreneur, babiem to mema. Moi lek na ngai. Même ta dirige biso tout na famille. Donc baya tout batikela ye tellement que moto esala fort, l'homme de principe. Donc un grand merci napesi su mbote mingi na ma grande sœur chérie Bijou Anani Ciseau d'or. Babiso moni Bibiane Sucré Bola, nga plantaté ya ba perruque. Donc Bijou Anani nem tasala nga nazala babisous na kote ezali Shela Yorisia na bango nyonso tu balingaka ngai. Napesi mbote na Gloria Blessing la diva. Donc voilà, merci mpe na yo oyambi ngai, odisposer temps na oconsidérer ngai. Un grand merci. Merci beaucoup. Un grand merci à Mamou Christelle, eh, Christelle Lupungu, un grand merci na papa na biso papi place bozali. Donc tolinga bino tellement, tobenga bino Roméo et Juliette parce que soki babandi na mama, tosukisa toujours par papa. Un grand merci na yo cameraman na biso moko ya bien, ya confiance, donc sans défaut, hein? Hermas Tadi, ça veut dire libanga. Un grand merci à Vanessa Moussaou na côté droite na nga et ainsi que à toute la famille Makola, Ketia Makola, mwasi ya pembe. Donc na Kongo basi ya pembe baka ebele te, sans hydroquinone batikala mokie. Donc Ketia Makola, Plamedi Makola, ainsi que à le leader papa Claude Makola, à ma grande sœur chérie Frida et pourquoi pas à mon grand frère Gianni depuis quelque part, boza tellement ebele. Un grand merci à Landrino Gomez ainsi qu'à sa femme Nicole Gomez depuis Paris. Restez branchés et connectés, donc boza jamais déçus. Ya boye déjà ekoma oya mosusu eya kaka. Tokutani mbala nsima na baoyo nanu bos'abonner te. Bos'abonner, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement, bokozala jamais déçus. Tokutani prochainement na numéro na biso ya sika. Donc bisous, bye.